immortel. Balmish Ayaki, Balmish Ayaki, immortel. Balmish Ayaki. Jojo Mopé. Jojo Mopé. Et fait la main, profondeur d'or. Blaise Koussou, immortel. Asombi seke, le sika olata mama kila. Olata ye bilambani olata ye, obiso basi na musati yake. Fani wa temi liboso na mamo bango ne bane ko kamata ye tibo. Lisonge mamo li bateke ya malonga te ya muke wana efute quand même ba fortune mususu. Ta mama zaki l'hôpital. Mama kila ata 100 fois na immeuble ezali. Na tika mama kila de na makonso mabete. Macho ka lobi yango. Bon. Te lobi yango. Mama. Na maya mali. Ngolo banga mama yo kasolo babi abi. Mama. Bana kabutika ngaite. Botika ngaite usuma. Alors, lelo mama kila kufi. On trouve petit quelque chose ça mama kila tina suka ko. Et le koji ta papa, moi ba comme la to kamade. Et le koji pe masamba zo sala. Même soyez à Bomona. Bomona ezama be makasi. Soyez à Kelemia parce que je peux masamba za comme la sala théâtre tant pour mo côté. Abi pasi o e biso to mona ka tina ka théâtre. Kolobate bozo moka on a candidaté totiki ya ma na ebio bien na ebi caractère bien ça le loté givule na ebio le loté et ça ba comportement peut être bozo on a c'est fait pour me masamba OK non na presque exemple de Ronald Djobu sur un ça acte caricatif na presque exemple de Bota na biso du lundi et du dimanche à jeudi est-ce que ça qui vidéo na ina matin ni na sali ka mawazo kufa na sunga mao c'est fini les restes ses collègues bocha pas major bocha pas tingani ça me concerne pas tout ça la clé tout on a été non pas lobby non bah les la mutu boete pour ton côté désordre mama kila yi mutu ya esengo et ça kufi mulimo pe mana kimia so ito kutani boye sali bien famille soit balezali corps artistique monsieur ali biso ba foundation OK tout ce que c'est eux les gars ito bon tout ça soni famille ça sur place parce que c'est bon tout ça ni na réunion ndenge mama mao la lobaki na no penda bozui ba aider est-ce que des amours coup de film ou l'équipe tam sous la mama ninga mesana au soutenir bino ça passer mama wa Roma tam sous ba contribuer est-ce que va participer tout baza informé en tout cas pour na sala informer na yebi so ba informer et puis pour na participer samba keti musika s'il vous plaît dans temps parce que vraiment ça n'est de trop. À Keti, à lobby, na télévision, à lobby boy. Famille maman makila, bah je vais passer une charge de ma passe. Ma sœur va se souvenir de tout le temps. Ils ont m'habité. Ils ont situé aller là-bas dans ba koufi, c'est normal. Mais na lisongi aussi na pochinette. Bande ko baza na poto baza na fuiti baza partout na monde batindeli. Bande ko peka ya théâtre mususu baza na bamboka libanda ba poto be États-Unis ba Londres ba France batindeli lisongi na. Baza bata théâtre. Loko le kwena mboko ni yasa na to kanisa babika kanisa batango bakufa nde yazwi asalela ngo pa mais associé biso basi ya tete tozape na mbongo na biso to sangisa na oyo etolela mama makila na honneur boko sanga na ka bote boko osomba sekete yu modèle akuseke bosombelete soki bolakisa mama makila nto yebite so bote mais franchement tokolinga basabote mwasi artiste était atana tango suka fanya lobi ke banoko ba lobi ba boyi matanga ekita ko ne pas major. Il y a un autre répondait maman. Ah ben parce que ah tu es ka sona mnoga noko eza nini. Ngai dinge tutikalaki bande mususu basorganize balobi te majoro ye mutu mama makila asaleli mpe mosala mwa mingi atati siko toyoki ata pene na ye te eloko moko te tokangamaka bisakawa excuse ko ba sa ndenge ni et puis na njini wana biso toyaki parce que toyebi sale wana te pas masamba yo sale yo lweno sale na njini ya musala to yebi na mpesa ça le fele c'est ça il ose que te biso solo ba mupeke bolobitsa na mupepe ndeni ah c'est là toujours ne pas préciser là pour bon pas solo ba mingi alors ba mingi te mo ba sa bongo te o sa na be wana kata presto lo ba yekeneti
osa po biso to ma be c'est là na ya lobi loba makamolo ka intellectuel c'est quoi pas la bino bon on a naza so c'est là nanu to discuter tout bato bazoya bozomona bato oyo mama sala bango mosala bazo esalaka bien wana kutu lobi wana eza événement lobi ntango tozeli bino boye te biso mo tozalaki wana na miziki nde baoyembela ya mama makila papa te botana no sika boke molela mama makila eza na balabala te kesi bole yango sente odele bensima weza o bakomele banda kokosasa baske po ande tosololi mamboleki nango bien toyokani que matanga ezomata lelo lundi et pas major zolozolo le souci na biso l'artiste et comédien en général ezali ke mama makila tokunda ye totolela ye duni wande baartiste nso lokola famille elinganaki mwa moke mwa bakanda ezalaki tosala makambo asesekeno bakotia lisusu ebembeli na makona efa majeur te alors lelo ntango koye moi je pars alors. Omoni ndenge asalaki yango asali yango na baartiste te tomona même na matanga so moto alingi asunga artiste ayaka asungi artiste saisai ntango azali na mposa kunda mayindu ayaka apesi 500 $. Na miso baza na nani naosala no trop de réponse nanga na répondre na no émission trop de réponse te ya masamba toye tobongisa parce que masamba te pesa banda samarité pour acteur dans salle qui tu t'imagines mon temps bien on OK pressé il fallait faire attaque pour tout ça organisation si matin et mon maman la belle depuis les 4 ans ngai masamba la salle ça fait maman là c'est dans le bien mon téléphone po ande tosololi mamboleki nango bien toyokani que matanga ezomata lelo lundi et pas major zolozolo le souci na biso l'artiste et comédien en général ezali ke mama makila tokunda ye totolela ye duni wande baartiste nso balelaka dekaboye badesodola mpo bamasumu mpe alobaka te or bamasumu antpc mokonzi ya baartiste nyonso tu azoloba te eloko moko te ezalaka nini na antpc ekapanga ezalaka nini na antpc po masumu olobaka te yango natika jipe masamba azwa mama mosusu parce que pa masumu alobaka te afandaka kaka ndenge wana oyebi nini tikana maka mapapa oxygène oyebi nini nga na osepela kutu bajeune na biso bakesho bazana bazwa pena relève a NTPC ya solo bajeune balamuka bajeune na biso baza wana bakirisa shoka baza wana naomona bato mayele mosusu baza wana na kati wana donc batebelebele bajeune dacosta aza wana bazwa ANTPC moko so baserke bon nayebi te asombi seke losika olata mama makila aolata ye bilambani aolata ye obiso basi na musati yake fani wa temi liboso na mamo bango ne bane kokamata ye tibo lisonge mamo libateke ya malonga te ya muke wana efute quand même ba facture mususu ta mama zaki l'hôpital parce que biso basi ya tete to telema ki to tambolaki to so wele loko te ebenge ba wela kate nde to ye to tuna bino pourquoi boya ki te boya no la biso bon biso bito sabino maloba na biso asuko batindeli biso ya ko yebisa bino mais to ye kande mutema pasi masamba zosunga bato tango bakufi eza mabe te eza surtout alenga bato tango bato bakufi eza normal me na lisungi euti na pochine te bandeko baza na poto baza na fuiti baza partout na monde batindeli bandeko peka ya théâtre mosusu baza na bamboka libanda bapoto ba-États-Unis balonde bafrance batindeli lisungi yana baza bata théâtre lokola ekwe na maboko nde azala na tokanisa bayebika kanisa batango bakufa nde azwi asalela yango pa mais associé biso basi ya tete toza mpe na mbongo na biso tosangisa na oyo etolela mama makila na honneur bokosangana kaka bote boke osomba seke toyebi modele akuseke bozombeli te soki bolakisa mama makila ni toyebi te soki boti mais franchement tokolinga basabote mwasi ya artiste te ata na ntango asuka na ye te ntina mabele tokolinga eloko te tokolinga eloko te noko tokosepela na yango te soki bokokunda mama makila ya modele bozokende nango boisole biso basi baningani ya mosala po bino famille bosangani na fondation tokanisa boyokani po bokunda ye noko olimbisa biso limbisanga sino bamwa makasi toza na kanda heureusement toyeka biso nyonso te voilà on tememi biso na ntongo alele mpa na bino yango wana
loko toyeba mpona nini kasi bino boyebi te ma partir pardonsona kobakisa vraiment naoyeba na likambo naolobakisa oyo koloba toza vima na mpasi ya solo kotika bandako na nyonso toye ako tolandi mama makila so tomoni bino tomoni mpona mama makila parce que toyebanaka te mama makila moto asalaki abimisa kombo ya famille na bino epuis biso toyeba bino donc JP Massamba keti mosika s'il vous plaît na otanga kombo parce que vraiment ça n'est de trop aketi alobi na télévision alobi boye famille ya mama makila bazwi bapesi ngai charge oui bapesi ngai charge ya kozwa nani vous imaginez papa vraiment nga koloba fani oyo azali afani kataleya soki ye mosusu totikaki ye mosusu mama makila mpo tosalaki émission na biso tokomaki nango ntina suka tokóma na émission na biso ntina suka epuis tomonaki mama makila abongaki nga nalanda mama makila ntina bosengi kotikela ye $100 batindelaki parce bando otika bango mosusu na kanal na biso soki tozali na susi na ye te tokoki mpe kotika omona naza mpe na babeso nanga ata $100 eye na mabongo wana kutu tozwa kutu $100 ku moke tozwa mambongo me tokoki etika mama makila ntina suka na bosenge nalanda ye place bachandaki ye ndako bafani nalandi ye kuna ke kotikela ye $50 yo bakisi su $50 mosusu $100 ozomona mais eloko mama makila kanda ekolobanga mao yo kasi oloba biabi mama bana nanga botika ngai te botika ngai te bosunga ozomona alors lelo mama makila akufi ontoka potika biso tosala mosala mama makila ntina suka ko eloko ta papa mwana bakomedi batomoka mabe eloko JP Massamba azosala même so aye abomona bomona eza mabe makasi so aye akelemia parce que JP Massamba aza komedi asala théâtre ntango kolo moko te ayebi mpasi oyo biso tomonaka te na kati ya théâtre tobanda kobana mike tozokuwa tomba mama batoboti bapako bana biso émission ya okangili puta na solo. Ah non non, ça c'est ça pour ça. Fallait que isolé, je peux pas fallait que sokola, attends, fallait que sokola azeli yo. On a lamba. On a lamba na yo convenablement parce que c'est la maman na yo. On vandi à toi, on fait l'émission. Ah c'est l'émission na yo na kimia maman. Hein? Tout d'abord orphelin de tous alliés, orpheline, orphelin. On tu vas papa, maman to yebi passion na ndenge ça. Jamais mtako yoko usoka kaboye, asa cette émission ça na passi, on va nasser. Pourquoi? Hein, tout ça dessus franchement. En plus nani to beli Fanny, maman elle na benga Fanny lobi. Fanny lobi ke banoko ba lobi ba boyi. Matanga ekita ko ne pas major. Ya on doit répondre maman elle. Alors toye banoko parce que ah toye batoka so na monoko eza nini ngai tutikalaki bandeko mosusu basorganize balobi te majoro ye motu mama makila asaleli mpe mosala mwa mingi ata ti sikoyo toyoki ata pele na ye te eloko moko te tokangamaka kabisaka awa excuse noko na kati yo maloba te limbisanga po sino na yewa okima na bakisi likambo major mokolo ya liboso ntango toyaki awa nga nalobaki bien nani papa nani Sele Massamba yaka wana non non jipete Sele Massamba Sele Massamba na JP Massamba. Bon. Soki ngai na ese bino mokutu yake ke moto a informé biso a informé personnellement ngai major solozo benga na flat na yo ezaka jeudi jour fait to ya awa tana ko lesko major to ngado ke matama mama makila bi effectivement comme na bengelo ba yebisi nga mama makila bambome na nte uzoka major oui mao yo yebi ndenge nini nazaki na mama wana bokita botala si réellement bambome te le reste on verra toloba na bino mokobiso yaka to yaka na mbongo ni association moko ezalaki mbongo ya poche ya biso nde toyaki wana
po tokende kwa mbome toyeba nini toyaki na mbongo ya bambome bino toyaki apo tosola te mokolo wana toyaki po tokende kwa eloo mema biso yango wana major ayebi papa toza bato neti nga nazoloba boye naza moko ya bana major lokola mama makili azalaki noko okokotinda neve nazala te kende salanga likambo boye okotinda te okotinda bosui major adelege nga parce que dès le premier jour nayaki na ndolo ya likambo makombo major koya te kobenga te esika bato bolinga bokende eza na ndako ya major boyebi te nini major alingaka sala et puis le vendredi wana moko su ya bagarçon mosusu nani fani nani garçon nakufi nani oyo ya biso ya des amis tozaka na ye nani chouchou garçon mo anosala te te pa major ate mwana andosala asaka na fête ya major lo major azwi moke ti mwana komi garçon mpendaka lokola bango boye auto okufa mpe ka vendredi ya biso oyaki mwana mokufi aza mpe na matanga mosusu lobi na ntongo bakende akendekisi bakazangulu kozwa mwana wana kotika na morgue bambolo basala boye ye moko wana aza moto papa biso toyaki moto soki asepeli te kosunga te kotya liboko apesa bino esika kovanda te ape biso esika kovanda apesi biso bajour te eza flat hotel na jour oyo oyebi eza flat hotel moto azwi flat na ye sale mobimba wana chaque jour baklia bakota mamosu na mokolo ateka ata 300 000 toyebi te mapesi biso na délai indéterminé soki tokovanda matanga kuna 2 semaines tovanda 2 semaines soki tovanda une semaine moto wana aza na bolingwa moto wana te papa abenga yo te biso tozobenga biso tozodeplace tozoya awa major aza na eloko te bati koloba major aza moto atravaki na mama makila lokola ebele bao bazobake major abengi te aye te bango batravaille na mama makila te base na mama makila epai moko te baza bacomédie te major mpe aza comédie te aza politeur aproduisa mama makila pour l'instant production ezalaka su te bolanda makambo major te bolanda biso bato neti odéclare mama makila biso oyo mosala na ye mosala bana na ye ovalikamanga na bakiselo moke na likambo major olobi mama ngai naza na ebele ya koloba na oyo bolobi te ya koloba mpe kobakisa obi ekolongola te toza mpona maloba oyo bozoloba mais ntan ekomi moke soki asi abomeli mpe abeli mingi boyebi yango tosorganize kaka soki kosala 2 jours epa major ata 3 jours tosali tosorganize toluki moya ya kokende kotikela esika na esengeli parce que modele abeli eza modele ya kotikela kaka bongo ti na kati ya morte ti lelo te parce que tozokende sikoyo deuxième semaine parce que abeli nde mingi bino moko boyebi yango tozala na mposa lisungi na bino papa s'il vous plaît tokati maloba te moko oza moko na biso maloba na eza bien ekitisa biso mitema mais biso oza na problème nde ya moto oyo azokoya kotia biloko mabe kolobaka biloko mabe oyo basali mama makila boye tosala boye après tout bino nde moza na monoko na bino basuka koloba parce que mama makila aza ya bino ozomona soki olobi tosala boye ode tosala kasi moto ainfluence te parce que nde biso tokataki kutu makambo ya yensi ya biloko oyo jipe masamba babi ye moko awa kotika biloko awa yo mpo ifo koloba nyonso to elobamona ekimaki ngai jipe mpasi masamba babi awa kotika biloko awa kubino bovanda awa lelo aza kotika biloko ya awa dize bovandela awa komsa bandeko bazomona bino nde boza matanga kote oyo baosunga bino mpenza mais franchement toyebi te lokola mpe tokaki awa kotika biloko awa na 10 nde biso mpe toye na 10 tozosambaka na nsima mokongo te toye 10 ebetela biso akuta biso na bakamera na biso tokute tosolola awa eloko nini ya koyela na loso awa tandis biso tozozele tosola kuna mpo loso ekende kuna sikoyo ata bino moko bana mama makila bokata motema mpasi te mosala mama bino azala ya bato ebele boyebi koma batata yate bakufa balela bango bovandi aka bino mo famille na famille ya bovandi bomona balinga mosala mama na bino te ekoderange bino te tobengaki mais il faut faire une chose non pas yebi que tobengaki ayebisaki noko noko responsable na yebso na yebaki etake mobali nga naza 3e na libonga na libota mama soki nayoki ke abengaki nayebi nga nayebi major
nayebi major lelo kutu te nayebi banda kala so nayebi kino nani abengi oh major alobi nini alobi boye bon si elle est moyen moko akende na kuna kesona na major après abenga biso tola programme ezali soki oyo amoni ezali samedi okende kotala place nazolakisa bino image ya place nasi omona fete major kala tozalaki na nani nzela otagambela te ya bosobolo eleki ya gambela wana ya gambela te nsima to ya kozwa bandeko mosusu tomema ya bosobolo désolé te wana otasa yo omoni artiste ata lelo nga lelo so nzambe asepela mpe ngai so nzambe asepela mpe na ngai nazalaka susu ya famille asu nayebisaka bango nazala su ya famille te bandeko nanga baolelanga bakundanga artiste azala su ya famille wana tozalaki ke tolungwawa tomona place bato bazoya bozomona bato oyo mama asala bango mosala esalaka bien so bino wana kutu lobi wana eza evenema lobi ntan tozeli bino boye te biso mo tozalaki wana na miziki nde baoyembela ya mama makila papa te botala nano esika bokelolela mama makila eza na balabala te esi boleli yango seke olele bensima oyo eza oyo bakomede banda kosasa basketch koyemba mpona matanga nde balelaka artiste Maman, vous avez un numéro à président Massamba. Problème na ngai ezalaki nakende samedi wana même na après-midi tomona place ezalaki bongo tomona place papa double abeli tour wa liboso nga moko nazalaki awa na Kinshasa awa tomoni papa ata na mokolo moko toyoki message na ye te esalaka pasi ya papa major major azalaka te l'information ezalaki mais marié so azepe même mama qui ata ngalobi ya major anocontribue bango bato bame bato bazotindela ye kokonsole moninga nayamba ye koko bilali alobi ayaka azwaka mama makila bapesaka ye mbongo mama makila azwa ye mbongo opesa ye bongoyi molai sikoyo esalaka pasi yokipe motu te na kati ya maladi kaka bato balongwana yango nde tofandi te basaki na fani olikambo te oyo biso toyeli ande yango wana nde batina ye biso toyoka bino toyeba soki botene kakolia mama makila awa problème eza te osiko maloba soka na aloba omama présence abengenga na nzela na motuka alobi boye toswa toyeba ndenge ezali alors lokola jipe masamba si asombaki na ye cercueil excusez papa lokola jipe masamba si asomba ye cercueil azwa mpe na biloko ya lelo oyo ofandisa bino na matanga likambo te biso tonzimi alors na compte na biso afa toboyi kowelela ebima mama makila na tokanisa ya jipe masamba ndi mama présence abida seka tobisa famille lokola jipe masamba si azwi makambo nyonso na maboko likambo te atikala continue yango makambo biso tokutana bino kaka na mort mokolo bakobimisa kora mama makila nde toyebi toyeba programme bobimisa kora mokolo nini mpo tokutana nde na morgue parce que bazwi déjà programme mosusu baartiste balobi bawelela te tozalaki lobi na réunion totie kuna na nini basili epuis ye baréunion na biso azomonana te azoya te jipe masamba papa biso tapi lelo mama na jipe masamba azotia des autres trop tant toa na taxi alobi ke abengi jipe masamba biso wana nzela abenga tant tokomi na matete wana matete na po matete abima wana otosona jipe masamba sikoyo na tuninga bipona abi na lobi na ye makambo na lobi na ye mais likambo te na ye bise sabalo kwa ye aweleli koso ebemba kunda akunda tukutaneka na morgue wa maloba na siko na ye bisi jipe yango wana ndi ma présente alobaki nda ye bise na donde to ye ngaka to yeba tina boyelaki te tomoni pe na ye bite tina ni boyelaki te tisiko na comprendre ngaka bango balobi parce que place wana mokolo place wana atravaillaka na mama makila major isadidi ntango mama makila azobela ye amonanaki te abenga ata kobenga te siko bango baki kolebembe kuna ndenge noko alobi mama alobaka mokolo na bi soki boza na salle bokoluwe salle
bosani ekolela ye epai ya major apesi biso sa bino boyoki kuna mpona major te tosengi nde sa biso tosengi sala epai ya major oletokela olue sa tofuta 1000 $, 500 mpo tolalaka butu moko bana oyo mpe batikali bazofana na bakondition mo oyo ya kisasa toyebi biso nyonso ndako kofutela soki nini bazali oyo aza mwasi aza moke mobali mpe aza nano aza na charge ya mwa makila alors sikoyo tokokende olue sa 1000 $, po tolalaka toleya mwa makila bato nyonso tolue sali tolamuki tandis ke moko oyo ya biso oyo asalisa biso mosala aza na sali major alobi mbongo ya mwa makila ata 100 fois na immeuble ezali na otika mwa makila alela makondition mabe te major alobi yango elobi yango namoni toyaka na pasi oyo nyonso tobozoloba yaka nesi bobakisa biso susu pasi bolimbisa pardon bolimbisa nayebi mama makila aye awa mpe bayebi ye te ayebani awa mama makila bato ya quartier kutu bazokamwa ta bamona bato mosusu bazokamwa bolimbisa mpona nga namoni vraiment wana paza motu na bino bosololaka biso toyebi te soki président jipe masamba si ya le moyen so boko kokutana lokola yeevite biso azoyaka nde awa azoyepa na biso lokola azoya awa fali oza nimero ajipe masamba toza kanda te toza na pasi bosolola nanu parce que azoloba pardon biso toya na sentiment te oya nango lesengo bofandaka naye bosala bafilme mosusu ya butu seke bopase butu na ntongo bokabwani eza nde bino sikoyo ta bino bozosindika toseleki te tolingi nde jipe masamba abotola biso motu na biso te akoma ya ye azela nalobaongola biso bakomene lesinga na biso po yakoma wana po yaza komene te yaza président ya association mama makila aza comédien asala théâtre biso tosala théâtre biso tosala théâtre ye asala théâtre ye aza président association eza normal jipe masamba soki aza na makoki nde bato bazopesa ye bongo aza na mbongo na bolingo ye aza nango akosoutenir bato bakufesa mabe te asala biso toboyi te lisungi na ye aya na lisungi wana po aza mpona kokanisa bato bakufa asala ne yango mais atya biso mpe na kati asise biso toyeba te toponi mama makila cercueil oyo ata eza $100 mais oyo biso toponi yango oyo tozakisaka elamba oyo nazosangisa bato tozosanga na biso nyonso na biso botoyepe et puis cercueil asombi mama makila biso tomoni yango orange tomoni yango te eza modele modele ya sombeli biso basi tokopona mpe tomonisa ata moboye so makoki ekokena te tokoki obakisa toso susi na biso eza yaya mama makila alelama na esengo na kina lokola artiste akende lokola moto asaki artiste asepelisaki bato mosusu na po bazobenga mpe biso susi na biso ke mwasi ya théâtre akufi alelama dignement lokola moto nyonso ya star ya théâtre akufaka balelaka ye susi na biso yango wana tozosenga biso lisungi te biso senga lisungi tolobika biso moko bato ya théâtre yaya mokane yobi ke toza na eloko te moka na pasi na biso wana kaka ata totie 5 000 papa toza combien tokunda ye ata totie 4 000 na motu moko tokokunda ye ndeko na biso kutu oyo bakufa tozosala bango bato tombala $750 ya tosali dali likambala biso moko tosangisi $20 na comédie moko bimi $4000 tosali dali likambala pierre tosala ya mindondo na mulu totie ba $20 tosali de pierre tombala $750 oyo etikalaki ale bapesi ndambo bana naye bazalaki wana bakende bamela basuna bango ta baseka fufu mosusu bacomédie bavandaki tomelaki kopo po tokabwana euti oleka semaine passé mamamba bapululu na mindondo bango si bakendaka laki bokoma oyo biso aza na morgue tosala mpe bongo te il faut bakende osengele lisungi mpe tozoyeba ndenge lisungi ezokoya te tozoyeba te bambongo ezokota ye mpe kutu masamba eona kutu etali biso te ngai le parole nanga eza epui to nakende kosomba cercueil botunaki ete bosangani na baartiste nyonso bayebi toyebi te botunaki ete toyebi te tokutanaka te tolongwa asili oyo tomoni ye te tokutani te tomoni ye te
samedi tokende tomona place ya oyo bapesi biso mwa liloba eza boye tobandai na mama makila biso na bamama nde bomoni bango soki mama Olive atindaki 2 francs ezali parce que amonaki bamama oyo okomprendre eloko wana papa ntango amonaki bamama oyo biso nyonso nde totelemaki yango atindaki part na ye mpo na mama kutu ayebaka ke deja sapesaka mama makila akofonda mama makila na mama nzita natuna ku fani abi te tozwa eloko te message mpe ekomelaka ye sikoyo lelo eloko komosa apasi mama akufi nasolola meme na fani jour aliboso jour oyo nazwaki sango ya mama na bi totala place mama akufeli sikoyo baartiste nde toza boye tokotizaka 10 francs ntango nake kotourne bapesinga mwa 10 francs théâtre eza so nde ezali ya kala te nakoke banda ntango nake tourne na suka nango mpe nazonga na $10 sikoyo ntango nasisi tournage retard yebisanga papa kolongwa kuna ti awa moto oya air nini soki moto aza bezwa akozonga air nini yango papa major andimi parce que place nane ekotiselaki mbongo makasi mais apesi yango abi yango bien mpo na mama makila 10 francs ya mama makila ekota na kati ya immeuble wana mpo na lelo ye atonga sikoyo eloko esali mpasi lobi baimage oyo boomona fai normalement tobanda kovanda lobi déjà à partir ya lobi na moi basango ebandi koya bana mama makila balobi bakoya te libota mama makila balobi mpo nga aza na banki te nga chochocho ya mboka nana za banki te famille mama makila balobi bakoya te oyo amoni alingi kolela mama makila bakita kuna baki kolela mama makila kuna yebisanga comme exemple tobi toyo lelela mama makila awa totosi oyo bino bolobi tokota podium wapi po tosala défilé oyo esalamaka ndenge tolela mutu na biso baactrice na baacteur bazomata likolo bazosala bacomédie mutu so azwa role mama makila miso ayebi place mo boye mama makila asalaka azwi kote wana asali tosala yango ndenge nini ezalaki question tolongo epa na ye tokende kotala sale apres isika tokende kotika bandeko na bana na bamama toyeba kuna ke eza ndenge nini oso tomoni place ntango tokokamata na bisaka na biso tokomi ndenge bolobaki ke ndenge balobaki ke esali kozala chambre de jeu ezali makambo te biso mpe efale tokende namona yango na bano nazalaki na bango tokomi kuna ote problème ezali boye tozwa totala cercueil biso tokanisi ke na makanisi na biso bino nyonso bozali ensemble nde toki kotala cercueil motuka tusa eza te mais foto ndenge bazozwa biso atalitali biloko wana kasi po yazwa yango abwaka yango na po cameraman nanga mpe azalaki wana azalaki cameraman nanga azalaki oui cameraman nanga azalaki oui cameraman nanga azalaki wamandefu ouais cameraman nanga azalaki nga azalaki te nga na apprendre kaka ndenge eza bato baokende oui tant que tu as na sisi kosola na bengi même maman Karine pala c'est quoi baki osomba te baki osomba cercueil est-ce qu'il fallait que ba filmer cercueil baki osomba entre biso ya je crois ngara matanga ba comédie ba kufa baki osomba te baki osomba cercueil faut que ba filmer cercueil pour image cercueil kende wa cercueil za ya momo ya pamba basa moni na bino mwana lokola aza na numero ya masamba kaka awa tozwa conclusion kaka esika oyo tozali parce que tokoki kolela ye mpe ka na façon te bino nde bandeko ne bovandaki na ye bolalaki na ye bolie na ye bomeli na ye tokokanga mpona kolela ndeko na biso te mpona miniti oyo tozoloba posa nange ezalaki ke nakoma kuna namona esika ntango nakozwa famille na ngai nakende namona na miniti oyo tozoloba ye masamba asi bosali babiloko wana azwi yango banini na ye abwakeli bato na ye parce que aza na intérêt mais biso toolela mama makila na intérêt te na bolingo wana bozalaa na intérêt oyo aoluka na nsima wana ayebi makambo azosala oyo batindelaki bambongo
wanga na bino te bamana biso tolobi likambo ya kowangana te papa masamba na biso na bino tokomi lokola bazobenda biso lokola na singa tozosola na ite lokola bantaba bazobenda ye na singa oyo amemi biso tokomi bongo tokomi lokola ntaba bazomeme ye na singa lokola ntaba bazomeme ye na singa sikoyo tato mimi abi bon nazoki corbia moboye ya vito eza awa mais déjà tema na dana nazoki corbia nake nasolola na njindu wana nasolola na nini salle moko eza wana comme ça jeudi tokolala vendredi tokika moke ok vendredi bazozela déjà bino dimanche bokesangana bosali noko ata biloko ata kobengabengaka nga abengaka onke biso makambo nyonso esalama na bino na kati kandi baoloba ndenge nayebisaki bino koasocie ndeko wana bolandaka ye nyota koloba entre biso toso yango na libota nde tosali mutu apesi bino sale abi boya kovandela matanga awa mama ya ofele me yo ndimi bato bavandaka awa po bato baya na bango te na nsima nango jeudi mokolo ya matanga bakelo ya matanga azwi bino afuti sale azwi bino boke olala esika bokelala jeudi wana vandeli bake kunda mutu po wana esi wana information esi oyebi to waprendre ngo atoyebi yango te losio nese mabongo du coup biso tongai bake place ni boolana biso tonga tolai pa major ntango ya kofilme bato ya théâtre baza te nsima nango kaka le même jour vandeli bakuna banofinga biso na tv basole mama makila esalamaka bongo na théâtre nde makambo ya bazonima yango wana en plus bamona comédien moko te place bozana tonga toya te botonga toyeba te eringa esa de matanga bino bozolela awa tozolela kuna ale biso mpe bapresse apart comédien tomemi yango polémique po anga aza moto ya liboso na mema mpenza polémique estce naza hypocrite papa na nga nazoba bamama na nga bango bayebi nga naza pato nga tomema ngo mpe bongo ndenge nalongwa sikoyo na kai ya moto ya théâtre nakoti na kai ya presque non bandeko basundoli mama makila mais ata bongo me nayebi réalité makambo eleka na kati me na tv na obimisa bongo te eloko elingi eleka yango wana baleli na soni balinga na mosala basundoli dose mama makila avandaki malamu te na bato seke bote ya fingami biso mpe tofingami bomalikambango do biso nyonso bata théâtre wana tofingani tandis que ye baavantage nese ekokisami déjà mission ne asa compris po ntango aponisi eke bafilmaki ntango bake kolela kuna na sali ya lingaso na njili bakofilme ntango oke okunda bafilme biso tobimi bapana matanga mama théâtre ota bilonga na mosika apres eleki yakobenga ye tozozele mpona 30 ou 40 minutes mpona esinga konaa na tournage toza na tournage biso na tournage bobenga ye boyeba position na ye soki akoya bona mokuse bosolola na ye so bobenge botyata meli bosololi na ye otenga boye te na oya ekote na ye na poka tolobi na ntongo boyebisi eke bamama ya fa bazawa bazozela yo bokamalibani ya koloba soki sango bongo après oyo akorépondre soki tomonake toza intéressé ya korépondre tokorépondre kaka wana biso tozoyoka torépondre ye barépondre biso tokosuka wana après biso tokei biso batindi biso te biso tokokangama na ndeko na bino te po azalaki ya biso te azalaki ya bino omili sikre opesi ye sikre bato basiliki bacomédien nakomela biso ifo tozala ouvert basiliki ayakamati matanga kasi totikeli yango akunda azwa nyonso bato bayakimotu to alabilinga moko totikela ye akunda kasi lokolinga babimisa so mabe tondimi tobi mabe akunda akwako tokolinga te ke mabe ezala na makambo ya ndeko na biso poso na biso ye azalaki koloba te ye soki esika afandi aloba mingi te sikoyo na ntango ya liwa na ye ekoma kaka ke mutu nyonso abandake o boye ekoma badesordre te toza na posa na moma na ye ya suka akende mpe na kimi tokende koreproche yango tondima nano bisika oyo apesi soki bozala ndena biso po tolela
mama kila esika wana tozela soki tokoreproche soki bino bandeko mama kila bozali soki bokoreproche papa major boreproche wana solution ayoka regret na bino eza malamu nene ya koloba na mosika mpasi aza kake te azalaka na posa mama makila mpo mama makila azalaka produit ozomona sans produit te na pa ozala te ozomona donc makambo bozala yango na posa koloba na papa major bolobela ye mais tolelaka ndeko na biso ndi na honneur mama na biso na honneur donc problème na biso eza D'accord, c'est quand nous sommes bien, et pour bien, et pour bien, programme na et pour biso photo que maman moi na kaka ndenge tolobi ki boyokaye atindi wa son pas crédit boyokaye to benga kaka parce que biso tozali na problème na masamba te to na problème na bino te biso tozali ekufeli bino le bozo ko assister biso sinayebisi bino kenga nazwaki bana oyo tokei na bango poke soki tosilisi kuna tokita tika sabu nde makanisi na ngai ezali ye wana kayo yevanda to somola wala bisa bagema sama kasi bolikaoni mao keba yo te ya masamba te ya ali kambo za yango te ala eli kambo ai kambo yana lekite na eli kambo ya association tozali kambo biso tozali kambo bit kaka moko yo na association okunda mama kila page pas le ça matake ke kuna te famille maboyi fanga ayo mtulu bawo ebo yo ni na ngoma kambo bo ya masamba mama ba tamandeni yoka tola kima pardon te baza mbaza siko zela yo ya masamba kele je biso yo zemte to so bana biso lo se ya jipe za na so na jipe ya masamba biso toye awa biso toye awa parce que je vendredi to ça awa to benga kayo to bise ke to uti isika matana mama ya mama kile ezali to so na famille esengaki biso proposer biso to luka salle pour bakili ya mama kila biso to bitu za mbongo lwe ba salle te to so to esi ba on to kilo luka major mwana pesa ida major fani ay bali na ngabo to me major to lo a to ki pa major to ko me pa major avant to ke to benga kilo awa bozoni rendez-vous na mama Marielle ngana zaki na Karim to zai rendez-vous na Marielle te mo benga na ki te ebenga te mutabenga ngai Karim pa ndabenga ki abenga na ndako abisi to bokuta na binde babengi bato ya bomoko batuta bone tchétchéri so tchétchéri na 15 heures on comprend bato bomoko babengi los abenga OK donc ngabuna ke 14 heures les tchétchéri au senga ndo répéter ti to vandi 18h 19h ba yana bangote na songi na mai OK siko onga na loba ezabol ezake biso tanto yaki awa to mona ki que na komba ba to be ba bidela to te te mila ka to te eza oto lo ba ne tonga to ye biso ele ba te ba le ba na sino kongono oza siko en face ya masamba oto lo ba ne tonga to répéter le yo po ye ba ne makambo ekende c'est ça le problème parce que ebo de compréhension awa biso to yaki to sola ba on ba singi to luka sal ba le mama kilande ba le artiste nyonso famille evanda e déclarer bongo famille a proposé to retourner major ngala se porter quand ça va to ke tout major tant to longwa to saki na mutuka to ke biso zo tie pas major ngai pala na Marielle to komi to sona major to sisi ko bate habito ke ngolo bota la place to ki avec sur place après chambre mo bo veuf bota chambre moko so bo sepe na to sepe na chambre na parce que c'est comme na flat o famille e ko vanda wana tamba soko ko s'échanger et tout to komi na to yokani alors to ko eza boye to ko benga famille ba matamata eza ki vendredi samedi to bengi pour que la babi ça va ba ya vendredi ba ya dimanche to ko ne ba dimanche lobby dimanche na ndenge babenga ki opona réunion babengi bomoko babengi a NTPC et tout biso so fait tout le dimanche sorry fa tout le dimanche tant to komi lobby bo se présenter kité to bengi to na to la famille ya mama kila famille mutu mo taye et après to ko benga babengi fani lobby ezakui no kwa fanya lobby no kwa boy a lobby matanga eokelela elele masikuna kuna te matanga elelema awa lokwa tozaki na réunion masaba lobby dimanche bandeko bataki ba vidéo ba émission oyo sali ba lobby ke
na ba émission yo o déclaré olobi que famille ya mama kila piso charge ya matanga mama kila mais ozala reggae les artistes basundoli wana mo sorry c'est quoi deuxième émission eza o bokende ko so ba cercle bokende so ba cercle to moni ba vidéo na internet ke bino yo so bi cercle ba famille ba poni tout na ba commentaire ba famille to moni biso lokola afa association ba femme artiste tozaki na mama kila de son vivant tozaki na tokene to tena hôpital to participer ki pe na kati ya kuna santé mama kila malade na ye dikuta makufi nde biso pe basi ngwa mama kila kufi za artiste comédienne biso to ba comédienne to lobi no to ekoleka modèle oyo ti il faut biso pe to kuna mwasi pe na honneur ndenge makambo ezalaka malgré vos amis na biso ba théâtre na ba organisation ça va ya ba comédien tout ça quelque chose pour que na non est le quoi ba kunda ba artiste comédien nyonso tant to moni lobi famille boya parce que ba roya kuna te to vandi ba bino yo roya kotika biloko lelo dimanche ba vanda na matanga bazala a ba kelete bozui salle jeudi na njili o bola la kasi non c'est les nyonso non quoi ba moko j'ai dit vers mon les alliés aux familles par ici so aux salle bolela kuna jeudi vendredi na to bokizo ko boké nde biso lobi na réunion to bité et ko salema bongoté ya masamba za président ya to kanisa association oyaye bis non eza normal ya ko reconnaître ba artiste comédien ba kufa ba kenda samba tika biso eza bongo mais biso na compte biso lokola ba artiste ba comédien ya masamba zo sa makambo ye moko pona nini il faut associer biso na makambo zo sala yo so za mbongo na yo poche kwa mbongo oko musambongo no pe na poche parce que mama kila aza artiste ba kalibana batini mbongo ba comédien o pe ya to kanisa o to zo fait partie moi biso so pe to na kati to ko pe contribuer oko sa pe quelque chose mais ya mbongo wana ebi makana pa no moko to sa ki zo pa mama kila biso to ba comédien attaque basi mama kila mwasi tulubi te place wana utambola ki mabe nde to bibo to kitani sika lokwa yoza awa pona réunion répondre to ya to kuta nayo to sono devant famille to lo baboni lokola ngana utata émission sur pas fali katalia oso salaki ba famille pe ba émission ndenge ba corbia oso zui c'est que c'est bien bon les gens normal parce que na ministre mama kila aza vivantité aza jamais donc quoi ça c'est tout à fait normal to kanisa ye mais isolé biso artiste c'était pour ndenge zo sala boye ba image des hommes naka yo moko ndezo kende kuna na to kanisa ba comédien bazate sikota bola ve moto na bino jeli to zalate ba comédien ka ba mona na te ya masambo oyebi mondo vendre na ona tongo biso to zanini deva ba internet nde to lobi boye to boy to zala salut que to sundeli mama na kila waza mode de travail na ye ngana kota mon parce ngana sana association fa na sana relation publique ya za na côté social toza moko puis ngana travailler na mama kila et pas major zolo a produit abimisi ngana mama kila to singa major apesa ke sika biso to sunde mama kila te to ba te ko zelo a lelo to sola na yo to yeba nini lokola yo so judia pa mulai ya makambo nga matanga nde biso to yaki a le te biso ke non ça va to moni a pas on a biso te biso ba artiste to tiktok kanisa akenango tina suka to ya vendredi na mok lokola batu nyonso bakoya na moko ya mama kila nde po mito yaki na wango wana lobi na mikoto lobaki obi ka komele suto lobaki na o marché ba modi to lobaki muto lobaki eza pia na internet ne to boya ki to ke makambo sima mukongo na ebisi bango toza bilemite toza famille mais ya masamba za comédie aza président ya to kanisa ozo kanisa bakufi biso to nde to ngai baninga mama kila bakuta na yo président to kanisa to bani to bosa lokola yo so bana dia pas associer biso te to ya bana makambo na yo du coup ndete ko biso ke no voilà bo évoluer biso to za vendredi lokola ba artiste normal je de faire ezala autre mwana nango peut-être na sima soki to ko pesa bana na ye po ba so bata mai po ba sa ndenge ni et puis na njini wana so to yaki parce que to di sal wana te et pas masamba yo sal et puis yo lo no sal na njini ya musali so to yebi no mpesa ça le fele c'est ça il ose inquiéter biso lo ba mo peke bolo bit na mupepe ndeni ah c'est là toujours on va presse c'est là ko lo ba so ba mingi te aloba mingi te mo ba sa bongo te o sa mabe wana kata presse lo ba ekeneti o sa bo biso to mabe c'est là na ya lobi lo ba makambo lo ba intellect c'est quoi ba otala bino bongo na za zona c'est là nanu to discuter quand yo no lo ba de o zo ba de o lo ba mabe ça makambo lo ba intellect excusez Melanga
Zambala, je crois que tu as le réunion. Noko, je crois que nous sommes lobby. Ah, na bandira que pas, vous n'avez pas bien. Na marché ba moto. Na bani na masamba parce que tomato kene ma présidente Marie-Hélène Benga, elle n'a été ma on a la sololi na jipe masamba azoya kuna je crois. Bozela ye, beaucoup tana ende toi no zela. Voilà oya moi. Au lobby, vous en avez raison au lobby. Moni na vie to sala makamuna ba kobenda na raté. Mama zati. Oui, bobeti to ba collègue na boite, bolobi ke na za. Tu beti to te masamba to. Tika ngana loba. Na boite ma. Nenga bien masamba parce que banaliser à côté. Nous sommes collègues. Banaliser biso te ko ba. Oh, ils allaient télévision ta la biso. Si yango kasi pe bongo ça ba propos devant la télé. Boza ba collègue na ye. Vrai ou faux? Vrai. Quand on se va les camous, il faut réfléchir deux fois. Là, vous avez maillé les mao. Maman a fait dimanche. Je crois que mon le Masamba. Maman a fait qui n'a pas eu la monnaie appelée à Fanny. Maman a fait. J'ai appelé Makaya. A confirmé oui, maman a été mercredi. Ah, c'est bon, là il t'a suivi le terrain. N'a eu mercredi toute la famille. N'a eu aucun matin. Effectivement, maman a fait. Qu'est-ce qu'il faut? N'a nous tombé maman. Mercredi, hein? Mercredi, la tombe. Ah, tout ça, les vidéos où on est tombé dans les réseaux sociaux. Tout ça, il va être la bonne fois, tombe maman. La tombe dans la course, la maman, ah, maman, face à le bac, ça ne chaîne passe. Naïe, go bengue là, 15h, 15h, 14h, tout le temps dans la morgue, tout le temps sur la morgue, petit parti, tout le temps tombe, mais maman. Tout ça, ma première étape, pour cette famille va nous déclarer. Toye tabengi pe de la fois au moins ne ça na mort to comme les a mort bakangi on a zaidi na ngo parce que des fois pe ça été ba na pe si no ba bozo na lobby ba na biso wa konsumo bo mbomeye jeudi na zimbo ngo to tikiri no ke yot jeudi na ki ne boya jeudi déjà ba mbomé maman point ba to save non body andeko les restes va ndeko bazali à mes connaissances il y a une personne qui m'a contacté il y a ka sala bo tout ça, autrement tout ça. Et les qui, je vois ça m'aider. La tout la famille de c'est pas alors. Faut que nous famille là papa tout ça est l'autre côté. Ma difficulté pour maman belagi mingi, tout ça c'est tout à fait normal. Bisous dans détail social. Ce pour moi là on ça on va détail œuvre caritative et sociale. Faut la bien XY. Non, na yé na dans social. Tant on a yé. Ah ben bon non ça là. Par na ngai na ba mo difficulté to na bataille ya ba produit ba pandémie na za charge à cercle na ni les restes ba collègue ne ba kinyo so ba sala nga na sa ka par na ngai to yé lo kana so ma cercle ngai mo de na bengi pe ka bango boya comme bref bo poni lo boza na mo posa bo poni ba poni cercle ici ngai na sema na bona sali les restes tika li boulot peut-être la famille artistique ba ndeko na ye ba futa ba mort et tout et si li on se limiter là o sala nga na jina ki na ngai toyokana bango eza awa ba soki ko toyina bango dans nzamba tokutela banzamba la paix toyina bango bata swa bala voilà benga na yeto kutela bio makambo ekende voilà na na pesi bango contre na Sephora tala zaki boye to amboba 8 toyokaki na bengu dia na benga président masuma lui na zo mona monde nge jipe azo publier ya za nzamba OK nga binga na suki na cercle ne va bien merci pour les restes bande ba ça va condition de part et d'autre ba ro ça là troisième pas pour kunda maman tout ça le ba calcul na bango si qui ko yata e na yolo na moga mabanga tout ça ça l'ustance bon mot l'ustance dans quoi kombe tout ça peut-être pour le transport en embouteillage ah ce qui ko ya yolo c'est le faut kunda on ba kitamba posa pele pele to zo marabo to discuter la bango ça bagi c'est fora na coordonner la bina la secrétaire na tout du bandeli ba obenga bon ba ça on s'est limité là la bilo na ba course pelé na la musala côté. Et je suis parti. Tout va sur le gauche, droit, la salle là, non. Tout discuter avec la famille. Pas proposer qui va comme ça, tout me monta vendredi. Mais comme ils ont un mot, à on a tchao. Ce qui te voyait un mot, basu l'ostance, bah on a tiré de ses phrases. So yo za salle. Là non madame, so za salle na yolo, c'est que tout le monde la corps awa. Tout que na on a yolo, tout ça va c'est toi pour faire. Mais il y a pas que pour le foot à réembauchement. Double tout ça on passer, tu es wa kufana banda to sala réembauchement to louer deux fois corbillard puis ya na moga mabanga wana ipete ko sala ke bato ki maso de muto ba to kabwani na wana butu boye na ko sofa
donc kabona bango ngana ki ba course depuis to somba na soma sekete okuta na famille osusu okuta ni kana na ya lelo tout ce qui se passe au balo loba inde 3 ya monde tout aux solutions kolobate bozo amoka on a candidaté to tiki ya ma on a bien na bi caractère no bien za lelo ti givule na bien lelo ti eza ba comportement peut être bozo on a fait pour me ma samba OK non na presque exemple de Ronald Djobu sur un ça art caritatif na presque exemple de boîte à la biso du lundi et du dimanche à jeudi est-ce que c'est une vidéo na ina ngate ninga na sali ka mawazo kufa sunga mao c'est fini les restes ses collègues bochapa major bochapa kingani ça me concerne pas tout ça la clé tout on a no ka lobby non ba le la mutu boete pour to ko twa désordre mama kila yi mutu ya esengo et ça kufi mulimo epe mana kimia so ito kutani boye sali bien famille soit balezali corps artistique monsieur ali biso ba foundation OK tout ce que c'est eux les gars ils bon tout ça soni famille ça sur place bon ça c'est bon bon tout ça la ni OK tout ça qui proposition le boya quitter oui maman tout ça qui solution té le boya quitter le président on l'indique pourquoi on fait OK chambre déjà zolozo la bon c'est les bino famille boya des bazar sur place c'est bon pour quand bloc to kende tout ça tout adresse pas major ceux qui te déplacer corps dans le bana yoma au fait tu y a information pour la déplacer ça faut un petit peu to corbillard kuna na yolo to ko réambomeye lisusu pa senga bongo ba tena mbambomeye ce que total siko qu'est-ce qu'il faut ba kaka bongo bloko c'est so ba yolo la beda choya ka sai action bongo lo nini qui a ça artiste c'était faux débat ma oza mutamaye nazo ça se pona yebio ya lelote ba tumso ba yebi givule lo ngana yebio to yeba ni biso nyoso c'est-à-dire to tika la divergence noko masamba asali bo so na yebiso ma mutu so ne len o sepelate ngana mwana mketela mkolo so so ti se ba benga ngaba mba oluba OK le mbangu pola nini okobuma tout ce que non un mois au sepelate ba so benga ngana ba phone falo zela yo proposer wela makamyo so yo mogo non ma auto ebani oyebinda kuna Djobu ebana ngai oyebinde to travailler si y a un problème ba réglement à l'amiable ma to koko welela nde côté ça tiki biso pour mes akaka ya to kutani OK famille pe sali bon espace zolozo la pesi biso to ki botier pour vendredi biso t'avons la cotisation na biso to que pas major OK on a changé d'adresse maintenant na vous en réunion il y a personne qui m'a appelé on t'a posé la réunion lobby dimanche na dit les lobes toi c'est là les lobes la réunion les lobes il y a personne qui m'a appelé moi maman ya moi manque de communication nga so na pour notre na privé na obengo direct pour retirer la preuve la dernière guillot mais je suis pas informé pour la tirer la Toulouse à Yesu pour la nini Samarité pour acte dans la salle. Tu t'imagines, tu as besoin de pressé, il fallait faire un attaque pour tout ça, organisation, si matin, et moi, maman. Maman a béni plus de 40 ans. Ngaï m'a semblé la salle, ça fait maman, là, c'est dans le bien de la télévision. Fanny Bazalia. Tout le matin, le beau se péché, le matin. Tous les vivre dans la scène, à moi, Mao. Ah, il y a un problème, il y a un problème, il y a un problème, ah, voilà, panne. Tout ce qui a divergence, soit les ménages, nulle part. Où ils étaient tous à la. L'union fait la force. S'il faut faire un comité pour la maman qui l'a dit naranaye de tous les laïcs, c'est pas un problème. Mais tout ce qui est gauche, droite, kingani, et comme nulle part. Faisons des actions. Tout le monde maman. Un point bas. Pardon, s'il vous plaît, moi je parle alors. Au monde, artiste. Tout le monde a même dans ma table. Comme tu as son artiste. Ayaka a son artiste. Ça. Dans la poste à Kunda Maïnou. Ayaka a payé $500 dans la mise. Bazar, non, c'est notre de réponse. On répond, c'est notre émission, elle doit de réponse. Tu es à ma samba. Tu es au bon, ça parce que. Non, c'est tout ça. La salle et Angile. Bazui salle Angile, il y a solo ou bien la proposition. Oh, mais s'il vous plaît, maman. Tout ça, la débat, calm down. We're not discussing. Vous avez un massacre dans Sephora. Tout ça, ma proposition. Oh, ce que vous allez camouiller à salle. Tu préférez, maman qui a dans la Kimbango.
to préféré matanga ezala na yolo po e permettre bato nyonso bazala wana nde toyokanaki salle moko wana eza na coin ya mabanga Sephora loka ebena mukono yango Sephora pa koti mukono pa azali sur place basolo na Sephora mbala moko nga mpe na kota visiter salle wana Zambala s'il vous plaît oui bolimbisi omoni yango likambo na ndolo balobi ezaka pasi j'ai bien dit awa ke na ngolo ba makambo na sima ya mutu te hier tout le monde avait murmuré mutu azali content azalaki te mais en ma grande surprise nayokaki nzambala bozalaki na Sephora bayokani likambo ya sale tant tosika mpona yo ozalaki oloba ete mais oui non olobai makambo ya sale s'il vous plaît alobaki makambo ya sale nalobaki yango makambo ya sale ke bayokani makambo ya sale na lolo nalobaki makambo ya sale nga nazosoke nalobaki peut-être oyoki nsima yo partout wana peut-être oyomi po yo okuta peut-être nga se nalobaki nalobaki deja makambo ya sale ndenge nabenge masamba ngabi programme bookende na bafamille eza ndenge nini nde alobi naza na ndako bwa tosolola toyeti Sephora lakisi sala yango oyo apropose ntango toclore dossier ya lobi ntango toyoka na lobi tokita à 6 heures parce que ya masamba aozala ana 10 heures ntango toyokani ntango filme biso que non excusez que boyokanaki déjà na Sephora na ya masamba mokolo sale wana azalaki ya yolo si tokamani toyeba yango te yo peut-être moto nyonso azalaki wana Auto zalaki. Ok, de toutes les façons. So papa Johnny aye, oxygène aye, tout na bango. Na laissé moi makambo nyonso wana. Merci beaucoup. Merci beaucoup na famille. Merci beaucoup na biso nyonso. Ya masamba noko, je crois que c'est maman merci noboloba. Nga na oloba tanke motindi nga batindi nga. Présidente ya association ya phare et ba femme artiste atindi ngai. A délégué nga na ya. Parce que tu ya na mwana malade. Ngana mona ki pour toi zoé na cameraman vous avez pour tout zoé en tout cas mona pena fièvre makazi mobali ko to abenga médecin na miso na biso pédiatre azokoma kuna ndako nde bazoé po bakena ye entanda atindi ba pesa bakisi mo pesa ba royate batinenga ngani to biboy matanga bawela matanga te biso to wela matanga te pour intérêt moroté nde to zape boy afa tozui cotisation ya mutu moroté to aide moko apesi soto kunda mama kila te biso tolingaki ya masamba intégré biso na projet oya za nango ya kokunda wana. Vous comprenez bien? Na part na biso cotisation na obandela bien cotisation toza na lisungi moko te ya chipe o muta pesi poto kuna mama kila to cotiser na affaire mbona biso to ça tonga to pesa mo ko lia lobi na ba je crois que bozala kuna o to sala ki biso mo to cotiser na ba association aussi avec théâtre toza pe na ba couple nyonso banoso ba to cotiser les pauvres qui na to kansa mo pe azana ba comédie toza kuna kati il faut ko cotiser ça dit que no ba comédie tonga ki to ko na vision po to kunda tozo wela te tozo wela matanga te tozo condamner te j'avais bien dit à les bandits que c'est normal ya jipe akota makambo parce que yeza to kanisa donc kanisa ba oui mama kesa ko muwe faut ba kanisa c'est tout à fait normal mais et comme até boye tozo msato ke bo ngai on azaki na ngolo na famille noko ya mwana sibino parce que batinenga na loba po boyaki te fanya loba ke boyaki po boyaki. Alors par rapport à nyonso nesi kambo cercle ils ont mabete ça fondation tout à fait normal na loba ke même avant yo qu'ils ont ko soma no cercle mais ko associer bisope tozara to komona pete ya koleka pe moi ça va to kope ba 50 juste sous na biso ta kangwana. Donc Yakozano à chaque pas il y a des marches aussi pour ma maman kila parce qu'on peut contribuer aussi. On a pas contribué tout ça qui pour na yango. De se retrouver que c'est que son mamie comme ses amis ils ont déjà une grande partie oya ya matanga. Donc d'après Bisso, tout le monde qui est déjà dans Osali doit sur les locaux pendant quoi tout parce que c'est important ma carte à moi. C'est ça qu'on s'est dit. Donc maman Marine na biso na kanda que dans ces cas kunda na yo et si ça m'a amené non bah il t'a lobi na a sonné pas il singa na téléphone non pas l'autre nengo ndo monde to baki bon parce que tout ce santé afin à se sentir déjà isolé di banda ya organisation na sens wana yango ndo moni to yaki atwane kozilo de père que to so na en face devant famille
okoma teke basalaki baba wana nde esalaka ndenge te donc voilà ntina biso tozelaki yo ngai na pati na mputu yango wana donc je crois que toyoki yo toyoki mpe famille bino mpe je crois toyoki biso donc voilà itangai kote na okende naosala rapport na nga par rapport au tosoli na otomoni le reste soki bango po association yango ezaka nga mo te comité toza soki 26 mais biso mibale toyaki délégué toki opesa mpe rapport réponse na bango je crois tobenga noko toyebisa noko après bon ya masamba na ye te ndenge opesa programme soki tokomona na soki fo tobengana ça je sais pas mais nanga na suka awa mabatindelaki nga te boloba bino ezaki yango na ndo koclore na makambo na ndoloba de peur ke toyeba ndenge nini toyaki tokutani po tonga tokende cha tobandosela kaka masamba nde nazoba répété makambo nyonso ezala yoki yango voilà un peu oyo ezalekaki na réunion hier na oyo nalobaki awa toselpesa donc wana okesa rapport nanga je crois lelo ti tokoma minui soki baobenga bachange programme baobenga bino soki etikala bongo baoyebisa bino soki mpe ndenge nini ekozala boza toujours au courant donc voilà un peu oyo nazalaki nango akoloba yango wana merci beaucoup opesinga maloba ngai nazaleki ya mama makila mwa complication oyo ekotaki totali mpasi ya bandeko oyo basalaki na mama makila ezosala mpasi lokola bolobi ke bino moko na ndenge ke papa azalaki mpe na baproblème na ye moye aya kokoma ezalaki te eza na droit ya kokende kuna mwa mikolo mibale misatu tolali kuna soki mokolo tokokende tokoki kokunda mama makila tokei tokundi mama makila topanzani na biso bobongisa na papa na bino bamama bagroupe nyonso bato nyonso bobongisa mpona kokunda mama makila na kimia tolingi desordre te tolingi koswana te biso toswanaka te tobundaka te tolingi ebembe ya mama makila ekundama na kimia bien sûr na kati ya famille mundu akoloba boyi oyo akoloba boyi yango epesaka mwa complication ka nyonso wana tobomi yango place oyo bobongisaki tokende kuna ata na journée ya lelo tokende tozala na bino nyonso elongo oyo bakoya kosunga biso nebembe ya mama makila tolala na bango oyo bakokende bakei oyo tokolala na bango tolali na bango tozala makambo ebele te bozala kaka na bomoko yango na tozosenga mbongo eza biloko pamba moto azokufa ye oyo akufi ata mwa moke wana ebanda kosunga ye akende eloko te kaka oyo bino bozosalela ye yango wana kokende nango mbongo esalaka eloko te boyokana kaka bozala na bomoko bobenganaka po ete ebemba mama makila ekundama na kati na kimia na suki na nga wana po toza na likambo mosusu ya koloba te. C'est bon. Yama oloba mama makasi bonza zana bakonzi babenga voilà, donc tout le monde y présence dans une réunion entre famille. Il y a maman Makila, Nabino, ou association AFA, association femmes artistes, où ils ont représenté bon maman. Et réunion l'équipe nous groupe, ça soit contre la réunion. Oui, réunion l'équipe bien, réunion l'équipe vraiment très bien. Donc au début moi je suis allé aux Alaki. Alors il fallait aussi la président JP Massamba, il y a président la fondation Tokanisa. Voilà. Parce qu'il y a des squads avec le problème au maman bando silika. Voilà. Dès que bando zélé, tout le photo zélé, tout le monde est tout sur la naïe. Bisonaïe en face de la famille, tout le monde maman. Et c'est déroulé. En fait, par rapport à des solo, Mamboleki n'a bien, Toyokani, que Matanga, ils ont matalelo, lundi et pas major Zolo. Le souci n'a biso, artistes et comédiens en général, ils ont que Maman Kila, Tokunda et tout les lettres, d'une demande d'artistes sur la bango. Apparemment, Koya Koto, ils ont trop musique, artistes sur Bazalate. Soit tu es pour ça, moi 30 minutes, il faut vous en apprendre à monter. À Charlotte, il y a bon côté. Et puis, tant que Rakeno, Yamasamba, Azana.
ayaki déjà na lisongi na ye mpe eza bien parce que c'est tout à fait normal ye aza tokanisa kanisaka bawe mama makila miso aza ya mowe aye kokanisa ye mais tolingaki nde aassocie biso na vision na ye na programme na ye en fait ya boseke ya mama makila mpona biso bafemme artiste tolobaki ke on dirait aisolaki biso tosilikaki tobi toya lelo toyoka bamama famille ya mama makila eloba nini mpo tozonga alors ntango nayoki no président jipe masamba ozala ma présidente oyo badelege ngai bayesinga non il faut ozela président masamba azoya bosola ngo nyonso na famille bosilana tosoloyi tomoni ke ezalaki juste baincompréhension et puis eza kaka ke likambo nyonso soki asala likambo ne alingi azwa image atya na internet et puis tosilikaki mpe na video oyo Fanny mwana mama makila asalaki na jupe masamba alati robe de nuit na kangi liputa na tolo asokoli te en tout cas tosepelaki te lokola basi artiste nde tolobaki na yango vraiment toyimaki trop mais sinon nyonso eleki nango bien toyokani tozali mpe na kanda te donc baprogramme nde bane kotutana te nde banosala moto mais bato bazoloba ondire mwa désordre eza mwa makasi parce que baassociation eza ebele ANTPC eza wana tomoni association bomoko eza wana baassociation eza tellement ebele mais pourquoi pas bokoki kosangana entre bino nyonso pour que bozwa programme moko bohonore bobseka mama makila bon programme yango nalobi bien nga nayeka na compte ya farce naye na compte ya baartiste comédien parce que lobi so ozali na réunion ATPC ezalaki bomoko bato bazalaki tosungana lisungi bana nguya ezalaki ozokama na Gabriel et puis bomoko ya Christian Shoga et puis afar ya mama Marie-Hélène sikoyo ezangaki nde a fondation tokanisa omoni biso lo tosepela mite parce que tokanisa zaki te na réunion ya lobi alors faki azala po tosisama nyonso famille emata tant tobengi famille babi bakoya te to comprendre que lokola président jupe masamba azosala dia makambo na bango basoma dia bacercueil bazwi bacorbial je crois ayebisi bango batikala awa alors nde tobaki toya sur place toyoka ndeni ezali mais lokola nga na ye na kombo ya baartiste comédien nyonso la surtout nyonso wana ntango tozonga na poka biso toza na réunion epa major zolozolo tokosolola yango nde sika toyeba kombe kobima koto kombe kobima kombe ebima boye po tosalisa biso nyonso na tokanisa po tosunga mama makila totike molimo nye mpe mayakima na vraiment dinema susi na biso ezaka keno tolela ye ndenge tolela baartiste comédien nyonso parce que azalaki comédien moko monene wasaki mpe fierté ya mboka ti batalibana mpe bazolela ye apparemment mpona biso bafemme artiste tomoneka nisi totiki mpona biso toza na programme mais totiki ye pourquoi parce que famille bana nde baza awa bandeko ne baza awa mais baza na biso te biso tolinga ebongo te yango moni tomikotisa biso afa parce que mama makila aza moko ya basi o biso tosungaki ntango azalaki malade tokosaki na bondeko nani na sebeko ya bandal tozolaki esika kovanda tozalaki na ntango apasi ntango azalaki vivante ntango akufi nde tongaki tozala mpe ka na kati lokwa tozaka na kati gloire à Dieu je crois que nyonso sikoyo eza mpenza bien. Voilà, maman, question nanga sou kezali apparemment l'artiste boza ebele mais ils ont mon ondire binoka afar ndi boza occupé mama makila tandis que bato baza ba artiste baza ebele mais toujours mon réaction d'artiste était ils a dit à quoi ils a dit ya kozanga koya na lisungi na ye akozwa pe charge nyonso eza mabete biso ka netoza pembe neto mona ka ndenge ya osala tongi to participer kaka po mona keno bandinga mama makila bana kata makambo na osala nde souci ya ba comédie zaki mais ezaki nango ya gauche à droite te non nesi biso tosala ngo ya te tozwi ba aide uti wa pende to tolela mama makila te eza ba cotisation ya ba femme artiste voilà mais bokaleka programme ya enterrement ou ningi président JP Masamba kalaki ou soit bokosala sous réunion ensemble pour que bon informer votre programme ningi pour enterrer maman sauf imprévu mais nde na occupé famille lobi nande basali dia programme ba bi ke konde za vendredi jeudi nde tozala pas major kula na bina bien mon soir donc artiste et comédien non soit mo razanga ti tozala wana et puis nde toke boya ko bana déjà lelo ba comédien na presse bozala azala penza wana pour bo assister biso na tango passe pour tozala. Merci beaucoup. Juste une question à curiosité. Pendant temps malade est-ce que vous communiquez qui oui bato bayebi ba vidéo ezali so tena ba katali ya TV ba ezali na Maogive TV ezali na Karine Pala TV na Big Zida Show ezali donc partout au moins na ba chaîne na biso nyonso ya YouTube ya artiste comédien ezali na kati ba image ya mama kile ezali azaki malade tozaki na ye. OK merci mais par curiosité de sous kaka ndeza na parce que na yoka bimiti bozolo na kati bosaki na tango ya malade mais akufi et c'est pas tant mon artiste bazo ya tezaki dire quoi non mama kila tango akufi
Fanny abengaki Karine Pala au hasard porte-parole il y a association à FAR et puis ma présidente il y a femme Marie-Hélène abengaki tango ya abengaki et ça qui que abengaki ezaki voilà donc toza awa na mokali précisément na Pascal ici comme matin ezali esalami awa entre afar tokanisaki na famille biologique ya mama makila compromis nini bozwi mpona programme ya matanga. Bah oui, pour me causer il fallait pas trouver un compromis parce que maman qui là allait me malgré moi chose à qui voilà solution ma ramener tout ça donc la famille il y a moi bakanda ezala qui ça maman c'est que non ba rotia isusu et bien ma connaît pas majeur alors le temps que je suis na bango ba donc lelo parce que biso balaki on déjà lobby dimanche pour ozala kuna kuna mémoire ma makila et puis lelo famille zokita j'ai pas ma papa major après c'est là quand les alaka kolela koyemba kosala bakomi koleka ndenge ezala parce que problème eza déjà kuna maramios tout ezali alors famille zokiti kuna tolanda kolala biso nyonso tout si vendredi tokundi mama makila ke kopema les ordres de notre bayebi que on est là na o koto bazwa c'est dit à quoi est-ce que vraiment par rapport à une compréhension wana donc intérêt d'attente peut-être pour le lo oyo ezalate que bana bato bazoli la mama makila na coin na bango que bozwa compromis moko ensemble pour que bolo honorer obsèque mama makila. Bon, le problème est ça que maman surtout à faire des comédiens puis parce que papa j'ai akili boso na sens nini azo collaborer na ba comédien te akende na biso mabe alors tosilika makasi moi particulièrement na silika makasi parce que maman nanga na yebi de le vivant na ye ezalaka wana ntango azobela na bafani katale ya bamama na fare ezalaki wana tokumbaka tosaka oyo tosalaka ozomona alors akusiboye soki okendango mpe tina suka bipapa oyo oki kosala makambo so biso en tout cas totombokaki parce que il fallait collaborer na biso parce que ye aza tokanisa akanisaka bawegi lokola ye tokanisa akendaki na mopanzi na ye ntina niveau ti ya kosomba esika oyo ndako esika moto akolala toka totombokaki nango ben toye awa toyokani na esiko makambo eza nango bien ezalaki ka comme tenon azalaki na biso te biso ndaki azala na biso ebe oui eza normal ye jipe pa kozala moto tokanisa wana vie na ngai mais vie soki abuni fo kozosepela nzela po balobi ke mwa moke abetaka na mokolo mpe asala nini abinaka donc eza yango normal eza yango mabe te donc tolingaki ka po vie azala na biso tokanisekanisaka biso bato tokufa ekanisa bakufa epuis bato ya théâtre donc azosala mosala mpona bato ya théâtre donc so osala makambo nyonso to na kati ya tokanisaka ya acteur moko akufaki alingi asala ngo fa asosiaka biso akosango na mopanzi te non tolinga bongo te yango tokilokaki mais sikoyo kimia ekoti na biso na tokanisa na comment dirais-je afar baacteur nyonso na kanisa bakolanda communiqué oyo bakoyoka yango bakoya tosangana mpo tozalaka bomoko donc kimia siko bacotisation oyo ezosalama na baassociation mosusu wana parce que bomona déjà awa ezomonana déjà ke bino afar na tokanisa nde bosimi matanga mais baassociation nyonso wana ba ANTPC babomoko bacotisation nyonso bazosala wana ekokende wapi bacotisation wana mama kila atiki bana ti atiki fami nene mama aza na bakoko aza na bakoko ebele mpe aza na bana na kasi bomona bana ya mikolo baza wana so base retrouve ata na moke oyo mama na bango asalaki baninga nde basangisi bapesi bango mabe donc bakotisation tozosala oyo ebima na 100 ebima na million nyonso ekekuna na famille ekoya awa na famille ya mama makila bakomona ke non baningani bayaki na susi na ye batiki mwa eloko soki mpe esingaki non bango bayebi nde baosala bango bayebi me biso tozosala yango mpona topesaka famille baproducteur mpe basali mpe cotisation na bango producteur nga namoni producteur major azali na yango nazokende te
nayebi te so na kuzu mais oyo mona na pole ezaka major bisalili ndenge apesi espace nayebi ke na kati espace wana nka nayebi pa major bien na kati ya kosala mpe mwa geste donc toza na ye na totala ye toyebi déjà asa déjà pas déjà ya kopesa espace déjà parce que espace na ye bafutela yango tokende ofele lokola mama tilipe travaillaki na ye moko alobi yango abi ata brite moko ekota wana na mbongo mama tila donc aza reconnaissant aotika tolandi na réunion ndenge mama mao evula alobaki nano mpenza bozwi baide te estce nde eza mwa coup de film oyo eleki te ta mosusu mama ndenge amesana kosoutenir bino na mosapase mama wa roma ta mosusu bakonzi moko boye estce baparticipe te to baza informe te en tout cas mpona kosala informe nayebi te so baza informe et puis mpona koparticipe nano baparticipe te mama ni mama waro donc baparticipe toza na besoin na bango makasi pourquoi yakufi aza mwasi kotola bango so basala na bacomédien mosusu combien de effort ke basala na oyo moninga na bango mwasi atiki bana et puis vraiment ça fait très mal donc basala quelque chose basala et puis nasio baosala voilà nangaka wana ndenge eza nango polémique te na ndenge kaka toyoki ipare ke bakokommunike tambo parce que moto moko mpa komona na tata nécropole parce que aza artiste to yango nde makambo na nécropole mpenza lelo toyebi ke baartiste mingi honore bango na nécropole lokola balobaka biso baartiste mbela kaka tokote toujours na mbelela vraimen soki moto abimi olobi ke non mama lokola aza artiste akoma tokende na nécropole esa biso bien makasi esa biso bien donc ezaka to apesi mama valeur et apesi mosala na ye valeur donc esa biso bien tozela bango maboko polele donc maboko mpenza polele ya koyamba bango mpenza so bayesa biso bien bana ya partout ya poto partout na ngola partout oyo bakongoli bazwami donc basunga voilà président Siatoula pe à répondre à tes présidents na ye ya groupe oye à évoluer papa Siatoula pe tozela président il faut répondre nana mona te papa oyo aboti mwana na ye na kati aboti mwana na ye bo mwana akufi Kaipo azalaka awa na Kinshasa azalaka na Kinshasa ye azobela mais tomonaki quand même assistance na ye te wana nde nayebi te soki assistant wana nde nayebi te mais na minute ekomi likambo ya liwa asa quelque chose parce que tozela voilà ezala pe kaka président Siatoula te baprésident saisa bazali elombe baprésident baza ebele bodo papa masumu aba kozala mokonzi ya ANTPC aza mpe président et puis aza mokonzi ya ANTPC faut sa geste me tozonifai mpe masumu azali te oyebi makambo nyonso ezodeka boye badesordona mpo papa masumu mpe alobaka te or papa masumu ANTPC mokonzi ya baartiste nyonso tu azoloba te eloko moko te ezalaka nini na ANTPC ekapana ezalaka nini na ANTPC papa masumu olobaka te yango natika jipe masamba azwa mama mosusu parce que papa masumu alobaka te afandaka kaka ndenge wana oyebi nini tikana makama papa oxygène oyebi nini nga na osepela kutu bajeune na biso bakesho baza na bazwa pena relève a ANTPC ya solo bajeune balamuka bajeune na biso baza wana bakristian shoka baza wana naomona bato mayele mosusu baza wana na kati wana donc bato ebelebele bajeune dacoste aza wana bazwa ANTPC vraiment bazwa ngo basala mosala baso ndie pa masumu na bato mosusu baza wana bavouloir nga te mpona baka mambasolo mambasolo oyo kozwa esui basala eloko basala eloko. Merci beaucoup mama Pati Melango. Merci. Fanny News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ebele. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fille à chochocho ndembo kananga. Bon s'abonner et puis partager. Beaucoup de informations nyonso politique, musique. Bon s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV.
information oyo eza basée na kati ya République démocratique du Congo et surtout na kati ya monde entier. Fanny Katale ya fille ya Tchatcha ezaka nde mboka na ngavi. Bo s'abonner massivement.